Kanga dadi eye na masolo ya bien. Merci de partager l'émission. Soki omoni yango, soki oza abonné na biso te, abonne-toi. Kanga Dadi, Kanga Dadi, idéologie ya sika ya ye moko Papi Geni. Eh, azalaka moninga na bino mpe te depuis kala. Azalaka moninga na yo te. Azalaka moninga na yo te. Papi Geni, tolobela vie. Oyo nyonso aza na besoin ayoka masolo ya bien, kende kaka na chaîne YouTube ya Tolobela Vie ya ye moko Papi Geni, ceinture noire, 12e dan en esprit. Kanga dadi eye na masolo. Bonjour, biso tokoti zwaki etivanda oyo ezali Kanga Dadi, Kanga Dajo. Tokoti encore rapidement mpo tosolola mpo na situation oyo ekweli biso ndeko na biso Victor Mwela na Bruxelles, auti kotika biso. Nde tosola boye, je crois que bato oyo bakotaka Tolobela mingi, soki okoti okomona eza na video moto totia wana, bauti kotika corps na morgue. Tokozwa ndeko na biso commandant Eso rapidement, ameka na kopesa biso situation ya eloko nini oyo ekoze mpenza mort ya ndeko na biso Victor Mwela. Bato bayebi ye mwa ebele na Bruxelles wana, ayebani mpenza, hein? Aza connu, bato bayebi ye mwa ebele. Tobenga nanu ndeko na biso commandant Eso, toyoka, et après tozonga sikoyo tomeka kopesa mwa conseil, parce que biso na Kanga Dadi awa ezalaka mingimingi conseil. Donc tobenga commandant Eso tout de suite, so tozwi ye, parce que ye aza sur place wana nde tozosola. Commandant Eso aza wana sur place. So tozwi commandant Eso, ameka na kopesa biso, arelate biso histoire yango, après nde tokomeka kozonga lisusu mpo tomeka koexpliquer bino. Je crois que tokozala wana makambo yango ndenge kolekela. En tout cas, Tolobela Vie, tokozala wana mpo tomeka nanu kolakisa bino baimage, et puis voilà, parce que makambo oyo toloba, bato ebele bazoyoka te. Donc à tout à l'heure, restez connecté. Tobenga na commandant Eso. Toza en direct ya Bruxelles na commandant Eso. Tomeka na kosola rapidement na commandant Eso parce que eza urgent. Ndeko na biso auti kokufa na nkombo ya Victor. Alors tozwa précision parce que bato tika ye na morgue. Commandant Eso aza sur place, aza très mieux placé ameka koexpliquer biso eloko nini ekomi. Commandant Eso, bonsoir. Bonsoir, Papi. Boni, ça va? Bon, ça ne va pas parce que tala ndenge na olandi introduction na yo, moto akufi wana eza mpe master na nga mpenza, master mpenza. Ezaki ntango tozali na basans papier na koyeba na ye, nalali nalie, donc ça ne va pas quoi. Meka na kobetela biso ndenge yo oza sur place wana, oyoki kozali wana eza ndenge nini? Bon, ngai nakopesa version plus ya mwana na ye. Mwana na ye, je pense akozala ba 20 ans. Na version oyo azolo, oyo aza koloba, oyo expliquer mpe bamaster mosusu. Bon, version eza ke master na nga Victor atika mwana moko na Kin ntango aya na Poto. Bon, aya mpe kote oyo, abota mpe bana mosusu, mais entre temps na suka na yango akomi kosala mpo abengisa mwana na ye oyo atikaki na Kini. Oh, après ntango avant nino, avant nano abengisa mwana wana, akutani mpe na mwasi autaki na Londres, balingani. Balingani, esali ke ye kotombe ke mwasi oyo autaki na Londres, ye mpe aza na bana baa na Kini. Donc bayokani, badéplacer bana nyonso mibale, na oyo ya Victor na oyo ya mwasi, bake na Angola mpona koluka ndeni baya na mikili. E na place oyo bakomelaki, na ndenge explication ezali ke moto oyo place bakomaki wana, eparaki ke comme baza bana basi, alingaki na kosala bajeux ya basi na mibali, basepelaki te. Sikoyo bana wana baye kobima wana, bazalaki mibale ya mwasi, moko ya mobali, mibale ya mwasi e moko ya oyo ya mobali na oyo ya mwasi, bake kofanda epa mama leki ya mwana wana, oyo mwana ya Victor, mama leki, bake kofanda kuna. Okuna mpe il paraîtrait epesaki mpe buzoba. E parmi biloko mpe ekomaki ebandi kotia mpe makelele na kati ya couple ya Victor, babiloko wana ya ndenge bana baza kuna na Angola ezopesa buzoba. Mais eloko sikoyo ekocreye makelele eza ke mwasi akomaki na niveau ifalaki aya kofanda awa po auta Londres achange adresse. Mbila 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 aleki balobi non, il faut mwasi aya mpo na nini? Mpo mbila akuta ye na palais. Victor abengi mwasi ayebisi ye ke il faut oya mpo mbila akoleka mpo na adresse. Wana mwasi aza na Londres. Mwasi mpo mwasi aza mokanda ya Londres. Voilà. Mwasi aza mokanda ya Londres. Victor abengi ayebisi yaka na lawa mpo mbila akoleka mpo na makambo ya adresse na yo mpo okoma ofanda na Bruxelles. Esali ke mwasi ayebisi Victor ke aza na mbongo te. Wana nazoloba version oyo ye moko Victor moto abetelaki master na biso mosusu. Ayebisi mwasi ke nga na mbongo te. Esali makelele deja ndenge nini oza na mbongo te, ngai fo naya kuna parce que mbila koleka. Ye alobi nga na mbongo te. Victor asoyi na master na biso mosusu na boye kotanga kombo na ye tala kaka. Master na alobi aso oza na lare te ya ko se déranger te, aza mwasi awa na poto moto nyonso aza na revenu. Donc akoya na ye. Eye kokoma ke jeudi, jeudi ya semaine passée. Lelo toza samedi non? Toza vendredi. Lelo vendredi ouais. Jeudi, jeudi ya Paris semaine passée. Victor amoni ke mwasi aye. Mwasi aye asone akamwaka mwasi akomi. Comme akomi esali ke comme lari ba nini batindaki mbongo ya transport. Batindi mbongo ya transport te. Amoni ke esali deja makelele. Moto moto deja ye na transport na ye esali ke mwa tension ezalaki. Et comme akomaki jeudi selon version ya mwana, vendredi discussion badiskitaki ti butu mobimba. Samedi badiskitaki lisusu, badiskite makasi. Dimanche master azalaki na ye bien parce que samedi d'ailleurs bazalaki na master mosusu batalaki match, azalaki na ye bien. Dimanche ba discussion basalaki na nuit ya samedi ezali ke dimanche master moyen meme abima ezalaki te. Ma ba master na biso mosusu babengisi alobi me kita kasi na parc awa toya kofanda tobela ta mwa manini, chaleur eza makasi po chaleur ezalaki makasi. Ye moyen ya kita ezalaki te. Alobi ah, na kokita na ngai te master, naza na fandi na ngai na palais. Alobi ah, kita kita yaka na koto yo mpe olingi palais trop. Siko ntango atelemaki akei mpo azwa chemise selon version ya mwana nde place akwei. Akwei bameki mwasi ameki kobouge bouge ye esimbi te, babengi ba ambulance, ambulance ye baye kotala ke moto asi akufi. Babengi baye na médecin légiste batali balobi médecin légiste alobi eza un azalaki na problème ya cœur, master azalaki na problème ya motema, abandi kosala ba dialyse problème ya ba rein après na tension. Mais eloko ecréé mpo akweya eza ba discussion wana na chaleur ezalaki makasi, esalaki makila au moins circuler normalement ekuti veine mosusu soki bani eza bouché parce que tellement chaleur ezalaki makasi plus tension ya makelele esaliki moto akweyi akufi. Bon, wana ezali ba version ya mwana na médecin. Mais awa ndenge tobandi to ndenge toswana nauti mwasi yango mpe ayaki na pompe funèbre. Aza moto na bando oswana ye bien, ye mpe azopesa ngai ya ye version oyo alobi bazalaki bien. D'ailleurs mwasi mobali akataki ye mpe na manzaka, bazalaki bien, bazalaki na programme ke aya kochanger adresse mpo aya kofanda na Belgique mpo alongola rein moko apesa mobali. Wana version ya mwasi nde azoyebisa. Version ya mwasi ya sikoyo kaka tozwa na yo yango ba 20 minutes passé. Comprendre? Mwasi alobi ke bazalaki na bango bien, basalaki discussion te. Mais mwana na version apesi bato mosusu alobi we babande kodiscute. Donc ndenge eza boye ndeko oyo bayebaki Victor Mwela, donc aza na moment oyo nzoto eza na morgue. Akufi na rapport ya médecin eza ke Asali arrêt cardiaque ya chaleur na discussion elekaki makasi na rapport ya médecin. Yango wana ebomi ye. Donc discussion plus chaleur, après azalaki na problème ya motema, azalaki na problème mpe ya barein, donc yango nde ebomi ndeko. Ok, sikoyo ntango tosola wana, okaki mwa badiscussion mo ezalaki wana, ezalaki nini? Eza par rapport à quoi? Te, wana ezalaki mama ya mobali. Wana mama na biso vraiment. Ntango amoni nga, alobi: "Papa, tobande koluka yo, tobengi." Nalobi: "Mama, oza pete na nimero ya kala. Oza pete na nimero ya kala." Donc yango bobande kozwa ngai. Yango mama mpe aza koexpliquer ke famille ya mwasi bakomi kofinga famille ya mobali ke yo master na biso wana akende kobala kuna. Bonjour, akende kobala, ngai na accompagnaki ye na Hollande. Bakomi kofingana, ekomi problème sikoyo ya kofingana nde entre bafamille kua. Yango moni mama ya mobali abande kolela, babi bakomi kofinga mwana na ngai ke boyebaki ke aza handicapé, aza na problème ya motema, aza na problème ya barein, boye na ye mpo aya kobala, mpo aya kokufela biso. Donc ekomi mpe badiscussion entre bafamille kua. Yango oyokaki ntango tosolola wana. Mais bavoisin baconfirme ke discussion elekaki makasi. Olobi? Nabi bavoisin baconfirme ke discussion elekaki makasi. Parce que toza na master na ngai moko azala likolo. Ne master na biso me aye azala likolo, alobi: "Oui, babandi odiscute trop." En tout cas, mwana mpe alobi, mwana 20 ans, alobi ke babandi odiscute. Wana eza baversion na bango. Nga naza naza korelater oyo nga bayebisi ngai. Voilà, en tout cas merci, commandant Eso, merci. Je crois que tokozala mpe wana, toyeba suite. Conseil eza kaka ke bamama, surtout basi oyo bokende na baeglise, bozalaka na habitude ya kolamusa bato ba 4 heures du matin, ba 5 heures du matin: "O papa, bana, tosolola." Otika bizaleli wana. 5 heures na 4 heures du matin, 3 heures, eza heure ya kolala, eza heure ya tribunal te. Okati motu pongi na 5 heures: "O papa, tosolola." Est ce que ozomona te ke odérange motu? D'ailleurs akoyoka yo bien te, opie ye déjà kanda. Okata kaka motu pongi, opia pa kanda. Bandeko oyo boza soki bapasteur nde bateyaka bino, bapiaka bino conseil wana ya kokataka bato bapongi na 5 heures, na 3 heures du matin, oyo bosolola, eza conseil mabe. Après soki bodiscute na motu, me boyebaka mpe kolâcher te. Okobanda likambo moko te mpo bandaki ti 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 ti, tala ndeko ye wana akufi. Osi olobi tika likambo, ndeko na ngai. Sikoyo ndeko wana akufi, selon mwana badiskutaki trop. Conseil ezalaki, bamama na bapapa oyo bateyaka bino ya koloba ke soki olingi osola mona mobali 3 heures du matin, 5 heures du matin, eza conseil mabe. Heure wana eza ya kolala, eza heure ya makambo te. Chambre basala mpona kolala, basala te mpona osala tribunal. Conseil na kopesa bato yango wana. En tout cas, merci beaucoup, commandant Eso. Je crois que biso mpe tozala wana Bruxelles mpo tolanda déroulement ya makambo ngo ndenge koleka. Merci, Papi Gene, merci. Merci, mon frère. Voilà, bolandi, tolandi commandant Eso. Boyoki nde commandant Eso alobi eloko ekoze mort ya ndeko na biso ezali discussion. C'est vrai que ndeko na biso azalaki mpe malade, mais eloko epousse liwa na ye ezali par rapport ya discussion oyo bauti kosala, ye na mwasi na ye. Voilà, donc boyoki lisolo nyonso nde commandant Eso alobi. Moyen to bande ya bande yango eza te. Me ngai naloba eloko moko boye, bandeko na nga: oyo makambo oyo ekomi trop, surtout incompréhension na couple. Bomikanga dadi ntango toyaka toyobetela bino masolo oyo, makambo ezosalama, me bato ebele bakomprenaka te. Yango yebisaka bato: soki omoni émission, partagele moninga mosusu, mpo makambo mosusu ekomela ye te. Mpo awa ntango mosusu remède awa ekopesa yo, ekolendisa yo na esprit, okosopa bulu mpe tokufa rapidement boye. Soki ozolanda biso, zwa ntango kopartage émission oyo, s'il vous plaît, bandeko na nga. Mwasi awutaka Londres, ayaka, soki aye, niveau ya incompréhension na koswana elekaka ndelo. Basali 2 jours affilé ya koswana, 2 jours. Omoni nde tozalaka boye, bandeko na nga, bandeko basi, nde tozalaka boye, il faut koevitaka makambo ebele, faut koevite mpo okolata bere sans le savoir. Mosusu mwana mobali azobiseke non, pardon, nazoyoka bien te, tika d'abord discussion. À chaque fois discussion, pourquoi? Bato mosusu yango omona yango ndire ekoma griffe. Soki aswanisi mobali na ye te, akozala à l'aise te. Sikoyo yaka nakufi, boni sikoyo yaka akufi, kombo ebandi mama moko à cause ya discussion. Médecin légiste aye, alobi, aconfirme à cause ya discussion. Bobi nde commandant Eso alobi. Bandeko na ngai ya basi, bandeko na ngai ya basi, je vous en supplie, motu mosusu akozala na problème na ye, ntango mosusu na famille na ye, baage oyo topusana boye, makambo ekomaka mwa trop. C'est-à-dire résistance oyo ozalaki nango na baane oyo eleki, eza résistance ozala nango so na bane ezoya te, mpo age ezopusana, makambo ebele eza kochange na nzoto, batransformation esalama na nzoto, yo oyeba te. Mwasi oko, mwasi ozwi kaka, otie deja zuwa liboso, olingi koyoka mutu te. Donc yo zuwa na yo nde solution. Maintenant lelo ndeko na biso yo wana akufi, bato otike na morgue déjà, baincompréhension ebandi lisusu. Mwana ya 20 ans nde aconfirme ke papa na mama 2 jours oyo discussion. D'ailleurs bato misusu mpe baswanisaka bato devant bana, boyokaka soni te? Devant bana oswanisa papa ya bana na yo, boyokaka soni te? Oyebi ke bandeko na nga, ezangisi nga mayele, mais conseil eza gratuit, hein? Conseil eza gratuit. Mona minute oyo toyoki commandant Eso alobi, toyoki mwasi te, mais discussion nde mutu epousse ye, mpo moto akozala alobi trop, azoloba trop. Oyebi motu mosusu, ngai namona motu moko boye amibwakama na quatrième niveau, akufa na ye, mpo on dirait so nakufi ta mosusu yo ozala bien. Tellement discussion elekaki makasi, aexplike mwasi boye, mwasi alingi te, aloba boye, mwasi ake boye, ake na gauche, mwasi ake na droite, afongola fenêtre, abwakama. Mwasi ye moko tellement moni makila mutu, mwasi ye moko ti akobimisa vérité, alobi non, moi discussion moke kaka toyende kosala awa. Mais or kaka nde nalobi awa, kaka nde commandant so alobi, bavoisin bazalaki, bandaki koyoka makambo wana, bayoka discussion wana. Donc moi mobali aye kodeside akufa. Naye lobi, omoni résistance oyo ozalaka nango na bano eleki, so problème ezali, bovanda, bosolola na malembe, Na malembe, bokosola te na malembe, bozwi mpena makambo otie na se te, tosola nanu etant que baadulte. Ntango basala problème, batiaki solution. Problème nini ekolekela bino na couple? Sikoyo lelo mutu mobimba akufi. Donc mpo oyebaki makambo mosusu, yo omona oyo kwa baaventure mpo na yo, mesana na yo na bazuwa na yo à deux balles. Sikoyo mutu wana lelo akufi, obanda osala sur discussion na nani? Sikoyo kombo na yo ekobima ke yo nde moto obomisi tata bato, yo nde obomisi mwana bato. Na mama, fo boevite, fo kotyaka na se na batemp oyo toza. Moto mosusu apréféré atikala na ata homme seul kendima badiscussion moko à deux balles. Tosolola, moto akufi, mwana 20 ans obimisa makambo ya bino papa na mama, discussion ya kosakana te. De toute façon eloko eleki tika eza te. So omoni ke ça ne va pas, po même yo moko motu ozopete bacable wana, ça peut arriver. Ngai nayebi lisolo moko boye esalama na Maroc, petit na biso Jacques. Jacques akufa, Jacques akufa, Jacques akufa ndenge nini? Bazotambola, baza na kati ya voiture. Yves Ngamikala, napesi yo mbote ebele. Bato bazala wana, mamona bo bato bazala bazali. Tatangi kaka Yves Ngamikala pour citer ke ye. Bazoya na voiture, bautaki staff mo bazoya kozonga. Petit na biso Jacques na mbongo nde kuta voyage na aotambola na mbongo nde ya voyage. Azalaka maître. So omoni petit na biso na commando. Ah, mabele mokonzi. Petit abandaki kokumba. Non, Jacques mutandaki kokumba. Petit wana oyebisa ye no kitanga awa. Incompréhension ebanda bongo. Nga lokita okita te. Jacques abisa bino so na gare voiture na obeta o nde na obeta lelo omona. Lokola ba aventure. Jacques akenda aga petit wana tiko master nete ma yebi ndenge Jacques asilikaka. Ayebi ke non Jacques soki asimbi ekozala mabe. Ntango Jacques aogare voiture, petit wana akiti abanda mbangu kota bandibu moko bazalaki na koti mpe bandibu wana. Nayebi soki lokola koloka Jacques atelemi abi fo babimisele ka petit wana, fo babimisa ye, so babimisi ye te lelo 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 fo babimisa ye. Imagine sikoyo bandibu na Maroc toloba bandibu parce que bandibu une fois bo abimiselo mbeli. Mais Jacques azo signer bandibu babimisaka petit wana. Petit wana akimi aboko bima. Colère eleka Jacques. Obiki bamonaka boye abeti kofi na se bu bamonaka boye bu moto andi kokita lokola baje. Jacques akufa wana, akufa bongo. Jacques akufa boye, omoni ba colère misusu il faut koyeba ko gérer, ko gérer. Ata problème yango eza ndenge nini, likambo so ya likambo ya kanda, ata problème yango eza ndenge nini, yeba ko gérer nanu colère na yo. Parce que balobaka la colère n'arrange rien. Soki omoni ntango mosusu discussion eleki mingi makasi, bima na yo ata kende nano ata libanda. Okondima te ozala cédé na discussion facilement. Parce que kanda mpe koyela yo, kanda ya mopaya, obeti mwasi mpe place moko boye, mwasi akufi, donc olati sous problème. Alors lokola mobali yo nde moto ozalaka chef ya famille, so problème ezali, je préfère 1000 fois natindi yo bima na okende. Weso okei moi 2 jours omona solution kimie, ye moko mpe akomi ko comprendre malembe malembe. Na place osala dégâts, bima kende. Eza na bato misusu baza na niveau ya colère moko même envers basi na bango ya mabe, colère ya mabe. Donc mwasi nayebi ke no ye asilikaka nde kaka so oyebisi likambo mama akopete ba problème, moko mosusu okoya okufi, moko mosusu okokweya okufi. Na ba âge mosusu faut savoir contrôler même na ba sentiment na ba colère, donc yeba ko contrôler nzoto na yo na ba âge mosusu. Ta lelo oyo engambe mobali oyo aza encore, c'est vrai, omoni nde tozalaka boye, oyebi te mutu yango nayebisaka bato ebele, lobi nde tosala émission moko tolobela sur makambo ya bitumba oyo. Nde tozalaka boye, oyebi kati ya mutu te, kati ya moninga oyebi te. C'est vrai que mwana mwasi wana ayebaki ke non, Victor aza maladi, mais pourquoi koswanisaka ye? Soki olandi eloko yango boswana, omata mosusu ntina moko eza te. Mais lelo lelo oyo moto akoti morgue, donc voyage moto alongwaki Londres ye mpo sepela le moto wana akoti sikoyo morgue. Tala niveau ya makambo toza nango bandeko na ngai, yango wana osengaka na bino chaque fois, chaque fois bopartageaka Kanga Dadi. Chaque fois naobondela bino, apport na bino eza kaka partage ya Kanga Dadi, c'est tout. Tosenga bino mbongo te, toperdre motu mobimba na Bruxelles wana, nga na kozala wana, tokolandela makambo yango, na kolakisa bino mpe ba vidéo, na kosala effort nazala wana. Tala niveau oyo tokomokóma nango, incompréhension ebomaka. Incompréhension nayebi te, molimo incompréhension oyo ezowuta wapi? So otali omonaka ata mosuku olongwa moke. Kanda yaki wana bobandi koswana, bandi koswana. Sikoyo na médecin na mwana confirme ke omoni sikoyo soki ezali nango bongo te, mais kombo na yo esi elatami déjà ke non, ndeko ya bato akufi, papa ya bato, yaya leki ya bato akufi à travers kozali wana ezali discussion, badispute moko ezanga ntina. Ah. Bacouple mosusu mpe fo ezala mpe mwa eh, exemplaire te, likambo mpena mpe boye, eh, likambo mpena likambo yango te eza ndenge nini, bodozo mpena bosoli mpe calme eleki mpe. Esengo ezalaka ntango motu oyo bozalaka na ye, ntango ozomona ye moi, ntango omona motu oyo bozalaka na ye, ça fait plaisir, oyebi keno te azali, mais oyo ndenge no motu aza te, oyebi ndenge no motu oyo akufi, olati bere ya libela. Sikoyo olata be yango, tala likambo eza nini mpona badiscussion moko boye, so olandi mpe likambo yango sadi bango bango bamesana koswana. Boswanaka te, bosololaka na bandako, bosololaka, papa na mama basololaka. Oye mokolo mosusu kaka bemission tosalaka boye, nasalaka emission moko boye, esi eleka nango, eleka garçon moko nasalaki emission wana, bapesaki biso matière nde ezalaka kaka garçon ngo, ye abenga nga, tosolola bobu. Ah, namona ndeko na mwasi abengi nga deja, ye abenga nga ndenge na ndenge mabe, nakomozwa bapele. Ndeko na mwasi abengi nga, oyo ndeko na mwasi abenga nga, eloko ayebisa nga ezongisaka mbamo mutu, nalongola mpe mo video wana. Oyebisanga nini? Ntongo nazwi mbamo na bino, yo bobenga bofinga nga, binanga papa, za no calme, za no calme, papa na mama. Oyoki mwana mwana mwasi wana azobisa nga papa na mama basololaka. Eh, mama na bi, eh, na ndozonga mpena ko papa mama basololaka. Nga bi loba abi te, omoni nde ozosilika boye, eza bien te. Soki nde osilika boye, toza solution nini? Papa na mama ba oyi mbala moko, omoni adage yango etikala nga mama, papa na mama basololaka. Ndeko na nga, moto akosa yo te, vie eza rien. Moto akokufa alain cledey, moto akufi nakobeta kaka miso moke boye, moto akufi akei. Na batemps oyo tozali oyo, faut faire très attention, parce que koya olata bere ya pamba nde nalobi awa, ntango mosusu eza mpe mwasi te, mais discussion moto abandi, oyebi discussion ezalaki oyo. Pourquoi bato babundaka? Incompréhension eleki, incompréhension eleki. Ngai nazoyeba kaka ntango tokokola na ndosala discussion deux fois te. Donc so tobandi kaka bopan, donc tellement na bandaki kobegie, donc yo ozala maloba koleka nga. Sikoyo mpo tokata yango, fozwa bule nde ezalaka bongo. Mais sikoyo ntango tokomi kokola, ntango naye koya sikoyo na Lagos, surtout na Lagos, place place oyo nde mpena nakozwa conscience ngai moko. Na Lagos, nakomi na Lagos, navanda boye, mokolo mosusu maître moko ayaka wana, tosala batelefone, bato baleka Lagos bayebi, tosala batelefone, tobengisa bato batelefone ya sumbela ya mayuya. Maître moko ayaki wana, ezalaki tour na ye te. Mokolo tour adeplace ayaki esomba mwa mai, ntango aye ozonga boye, motu azalaki avant ye asilisi. Maître bio te, babetela nga, babetela nga, kende. Maître moko te Kinshasa yebisi te, eza tour na ngai. Petit yango ayebisaki no garçon, ayebisi eza tour na nga. Mamo maître na yebisi abi, oh, babetela ngai, yebisi abi, e yebisi yo so maître mamo abandi oyo nakobeta. Ayebisi abi, soki oza mobali ya tembe, longola liboko no wana esimbaka na nzoto. So kotala garçon yango azoloba abi yo, bato bayebisi ye babi komeka te, akobengelo bayoruba bakoyawa niveau okozwa mangituka mpo na Lagos bakobomona kobeta. Babi omoni ndenge aza wana, moni ti azoba no bongo, soki omeki kaka basignale ye. Maître azongi mpe normal, atiki petit yango, abengi abengi abiki ti asisi petit yango, ayebisi abi obiki ya nga mosiko na mitenga bi e biso mpe toye na boule ya bakima yesu. Donc cestadi awa mamo na kati, cestadi banda mokolo wana nabi te nayokufa pamba, natiki makambo wana. Ngai bato oyo bayebi ngai na Kinshasa bayebi. Moi mosapi na biso, mosapi nango nde ekoma omoni nde etikala. Bato bayebi nga na Kinshasa bayebi. Bayebi keno moto wana c'est un guerrier ya kosala. Bato bayebi nga Kinshasa, bayebi nga makambo mosusu, bayebi nga mamba sport. Mais nateyama, nakoma calme. Luka kimia na moto nyonso. Na mabala na bino boluka kimia. Bovanda bien na mibali na bino, na basi na bino. Mpo na nini ba discussion ebele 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 ebele? Mpo na yango amoni ba mabala na biso yango so bo prépare yango bien te. Je ne crois pas que ba mabala oyo ya lelo oyo, je ne crois pas que bokomaka bakoko mpena yo na mwasi soki bo prépare yango bien te. Place bato bavandi makambo ezangaka te. Bapere na biso, bamere na biso bazalaka te. Baliomi te séparé bango. Sikoyo bango basalaka ndenge nini? Kutu bapere balaka mpe bapere na biso, boyebi biso nyonso toyebi bapere na biso balaka terrible, mais bamere basupporta bango ndenge nini? Tia mwa mwa mai na vino na yo. Naza sur tokozwa mpe ndeko mwasi, tokoyamba yo toyoka, parce que ebimi ke na nsima discussion wana nde ndeko akufi, na nsima discussion ya 2 jours d'affilée. Lelo lobi bozoswana, mutu mpasi, mutu akokoya pa akufi ti na bachaleur oyo, mutu akokoya pa akufi. Voilà bandeko na ngai, conseil gratuit: dialogue fo ezalaka na couple. Il faut koéviter baémotion, éviter émotion na couple, éviter incompréhension na couple. Dialogue fo ezalaka. Oyebi couple ezala na dialogue, epesaka bato na sentiment yango baswanaka na bango te. Mais mpo timbelaki bango baswani ya mpasi, mpo bakoswana bobu bango yango wana. Omoni mwasi fo oyeba Nzambe. Mwasi soki oyebi Nzambe, osali effort, omikoti mpe na modinda ya makambo ya Nzambe, makambo so ekomela yo te na ndenge bien. Conseil gratuit, ndeko mwasi, biso toleki apo tojuge yo te. Oyo biso toyoki yango, oyo biso tolobi, topesi conseil. Moto mosusu akoza mpa na baproblème na ye na famille na ye, yo ozotya ye mal à l'aise. Auti mosala, aza baproblème na ye na mosala. Ndako ezalaka place ya kimia. Ndako ezalaka place ya kimia. Soki ndako ekomi place oyo moto akomi kobanda nde kolinga nde akima na ndako, c'est fini. Yango omoni bareseau ezalaka bato ebele, omona bango aza nde na banganda. Donc ye azonga ndako kaka mosusu, so akomi na ndako na ye, abwaki ta mosusu kama ya mati na mbeto, alali, lobi na ntongo akei. Sikowa mpe libala te. Mpo ani? Parce que mobali azokima, c'est la honte ya mobali akoma kokima yo. Mobali akoma kokima yo, koloba eleki. Soki okima wana, mpo ani? Azoboya na ye ke asala AVC, aoboya na ye ke akufa mpona bakolobaka lobaka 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 lobaka. Tala mingi oloba te, toza na Belgique, tolanda. En tout cas, que son âme repose en paix, frère na biso Victor, hein? Courage à toute la famille. Nayebi que c'est pas facile koperdre mutu, hein? Mwe mutu moko boye na mikili, ta mosusu ye mpe mutu obengaka no mpe ye te, hein? Donc bokutani kaka boye, après baincompréhension. Incompréhension ememaka na liwa, incompréhension ebomaka yango oyo te. Merci commandant Eso na intervention na yo. Merci bandeko bolandi biso. Luka kimia na moto nyonso, luka kimia na ndako na yo, luka kimia na mobali na yo, luka kimia na mwasi na yo, luka kimia na bana na yo, luka kimia na bacamarade, luka kimia na entourage na yo, eza malamu mingi. Luka kimia na famille na yo, eza malamu, parce que so problème eye, bato ya liboso baotelema eza bato kaka. Nalobi oyo, bato mosusu ya libanda ta mosusu bayoka sango, me bato bakomema yo eza bato ozalaka na bango, eza mwasi ozalaka na, eza mobali ozalaka na ye. Luka kimia so olingi mpe sante na yo ezala bien. Voilà, ya kobakisa eza te. Tokutani lobi na Kanga Dadi. Merci. Mon frère Papi Ken, oyebi ke masumu ekoma ebele na mokili oyo. Ah mon frère Jeff Ifonge, tokoma kovivre Sodome et Gomorre. Sodome Gomorre ezongi lisusu, Sodome Gomorre ezongi lisusu. Mabe koma malamu, malamu nde mabe, bato bakoma kobomana lokola banyama. Sodome Gomorre ezongi lisusu, Sodome Gomorre ezongi lisusu. Mabe koma malamu, malamu nde mabe, bato bakoma kosasana lokola banyama. Basi bakoma kobima na basi, mibali bakoma kobima na mibali, bato bakoma kobima na banyama. Tala ndenge moto abungisi mayele. TikTok ekoma terrain ya koswana ye, règlement de compte ekoma na réseaux sociaux, respect na communauté ezalaka lisusu te, yango biso todenosaka bato ya boye. Quelle grâce! Oh Nzambe, Yesu Masiya akoya lokola moyibi, moto akoyeba te soki akuti yo na masumu okotikala ye, elango oyo tika mabe landa Yesu. Soki akuti yo na masumu okotikala ye, elango oyo tika mabe landa Yesu. Dans Ésaïe 55, verset 6, la parole de Dieu déclare: cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. Qui dit ba mabe ndeko na ngai. Sodome Gomorre ezongi lisusu, Sodome Gomorre ezongi lisusu. Mabe koma malamu, malamu nde mabe, bato bakoma kofingana lokola banyama.